tolali tolamuki tomoni na réseaux sociaux te dit abandi ko sala live concernant makambo ya pasteur na biso Moïse Ndiye la réserve de l'Éternel na pesi ba mot de Monsieur Kazali abandi ko ba n'importe quoi sur ba relation topé projet oyo na pasteur Moïse Ndiye fallait ba sala ba sali maintenant nous ba komi o esika ba komate mais te dit déjà à lembi na ye a fongoli makambo esenga ki pa au fongola te dit quel que soit ma béamou, quel que soit problème, on se peut ndenge nini. Biso, toi na posa na yo, oyende na biso, banzembo susu ya kitoko, et la moussa susu batu makamo peut-être auto yebakate à travers banzembo non des la moussa biso zo yebalisa biso mambebele. Et tout ça, on a entendu que Oswa Kimbongo, Majabou, Oswa Kimbongo et tout ça. J'ai essayé de vous expliquer plusieurs fois que Nazwimbongo mon côté. Ce qui passe à moi, c'est que Bambongo naïe et Bambongo au binom bali peut-être vous avez pour travailler topé n'andeng qui a sponsorisé yo topé à manager yo. Ce qui c'est qui a Zimbongo on a passionné que boyoka na quitté. Fallo que non en coulisses. Yo ba moko na tevo bandi koloba yo kasi biso to zala poto to betelo maboka to za raison 100% to zala poto beto mabote bozo balukela ba papa na bino pourquoi bozo balukela bango pourquoi yo teni na ngo linga saloma beka yo oyele lelo na musique même pas nze moné sala ta même pas inani. Comment Angélica na minoko na bino zamu to sakana na été beaucoup de respect à Angélica Madeleine asa madame ya ba fit tout na YouTube abo yango aya répondre à l'émission abo yo ka soni kuna matanga batu oh yo be mukolo kufa biso be to yo vanda ka pa bino bon to loba ma nyonso na ba vino o famille na bino ebete to lakisa ngo mukolo Mba vina yo famille no yeba ate wana o sala ngo en dehors à famille jour au coup fato joie makambo wana to vanda na famille na le pas na famille ce to sala ngo. Bonjour, nabalandinyo soya cleboa.com partout et zoani bino na minute au temps ya kolanda votre humble servante Sarah Limbouté la naturellement na mongala na linga bino mini ko na bike bino pe bolinga nga mingi na musala o na sela rabino comme toloba kaka ba actualité nyos o bozana ngo besoin boke na bino musikate cleboa.com ezana tout o ezabongo actualité nde ezana kati ya Cleboa wana na kembala mona équipe technique ya cleboa.com na moni bongo mon réalisateur Steve Yendaza derrière la caméra so bomo na ba image ya kitoko boye ezo sala kende moto a filmer biso na pesi bambote bisika zali sans oublier à ma patronne boss Lady Pichu Mangaya na pesi bambote bisika zali et ça bon votre humble servante Sarah Limbouté la naturellement na mungala pona linga kombo na ngami yomo na linga bandela ngo trop pe na bino bat obozo tala biso na moment o na epona poso la lika moko ya mokie oyo ezo panza na mokili mobimba oyo ezo sala soni na communauté chrétienne mobimba to na communauté congolaise mobimba concernant ba pasteur na biso ba comportement na bango oyo ba komi ko se comporter na mokili ya tata nzambe oyo akela bango apesa bango ba don apesa bango makambebele mais bango ba komi ko tambusa yango na bandenge ya mabe te biso baye oyo tozo sala musala o comme ba journaliste to kotika bango te to ko lobela oyo singi to lobela to ko loba mabe oyo singi to loba mabe to ko loba malamu oyo singi to loba malamu parce que bino ba pasteur bino nde boza lokola ba
ndakisa na biso bino nde bozolakisa biso nzela ya malamu pour que toyeba ndenge nini basalelaka nzambe to ndenge nini batambusaka oyo ezali bongo ba 10 commandements ya nzambe. Mais bino moko bapaster yango ba 10 commandements on amoni lokwa bozosalelaka ata deu moko parce que 10 commandements nyonso na nzimi te bino basala nzambe bozosalela yango. Pourquoi bozosalela yango te wana eyebika bino moko na nzambe nde mutu atia bino na bisika oyo bino bovandi. Merci na kokota mbala moko na makambo oyo na ye nango lelo mpona kosunga to mpe kosepelisa peuple mobimba oyo ezwi vraiment temps ya kolanda biso avant que na pesa oyo ezali bongo lisolo na ngai ya lelo na kobenda bino bato nyonso bozotala nga na moment oyo boya vraiment ebele bino ba français bino ba congolais au bozali banda ya mboka ba diaspora to belaka ba diaspora ozana besoin ovana na terrasse moko ya kitoko na Kinshasa ozana besoin olia biloko ya kitoko olia biloko ya ba culture na biso olia biloko vraiment ya bikolo na biso pena bisika to uta to ke na biso musika te terrasse ya ka moko na bandal na bandal mola juste kaka na arrêt mama colonel bomona église ya frère Patrice Oazali bongo grand frère ya Ranson Igo de la Forêt bomona église na juste kaka na avenue Tonde terrasse terrasse Trocadéro chez Bijou Meta ezawana elambela biso biloko ya kitoko elezo pesa biso bagu ya kitoko o peut-être tolukaka yango surtout pena bato poto ya boluka pena bagu moko bweme bozwaka yango te et pas Bijou Meta espace Trocadéro ezawana pona bino biloka kolia surtout biloka malili kutu boza pena bino te nyonso ya malili sa awa boya pene belebele ko sala biso bien lisolo na nga lelo ezali boye vraiment esepelisa bino elembisa bino koluka nzambe te elembisa pe bino koyoka banzembo ya nzambe te nako banda na ndeko na ngai Teddy Diso pardon azabongo chantre ya nzambe azabongo ngana benga ya za maestro parce que auti ko bimisela biso titre moko ava vraiment esali pena mokili esengo mingi bato ebele bazala dessus bato ebele ba nyinga to pe ba famille ba abandona bango mais à travers nzembo ya Teddy Diso wana efongoli bato ebele mayele elakisi su bato ebele ndenge ni tokoki koluka nzela ya nzambe pour que to réussir na ba vie. Mais comment la Teddy tolali tolamuki ka po biso pena na tokotika réseaux sociaux te parce que réseaux sociaux ne fongola biso mambebele peut-être otoye barate à travers les réseaux sociaux de tokomi koyeba mambwana tolali tolamuki tomoni na réseaux sociaux Teddy abandi ko sala live concernant makambo ya pasteur na biso Moïse Ndiye la réserve de l'Éternel na pesi ba moto de Sikazali abandi ko ba n'importe quoi sur ba relation topé projet oyo na pasteur Moïse Ndiye fallait ba sala ba sali maintenant nous tout ba komi o esika ba komate mais Teddy déjà alembi na ye afongoli makambo esengaki pa au fongola Teddy quel que soit mabe ya mutu quel que soit problème ngo sopeza ndenge nini biso to na posa na yo oyembela biso banzembo susu ya kitoko ela musa susu batu makamo peut-être auto yebaka te à travers banzembo non dézola musa biso ezoyebalisa biso mambebele biso to na besoin de ya bongo et noto yo ka Teddy oye na télé ofongoli pe obandi koloba kutu na salaki boye nazalaki pa pasteur Moïse Ndiye ndiye sali bonne sali bo apeso 1000 francs apeso 500 apeso $100 apeso $10,000 $1 million so fait de combien de dollars eza ya yo na yi eza ya bisote parce que mon wana reya Teddy oyo luka ngate oyo luka mon reya stefte ozo mon wana ki o gérant ngona famille na yo osombela ngo isengi osombela l'autre fois na mona ki yo na studio mon Pierre ozala na Sendwe ozana na iPhone 12 olata ki lelo ozala ki bien na sepele na façon de na moni la ki na kokaki te komona un chrétien un frère chrétien a sa bien ndenge o sabiyaki donc zena baki lelo mo boye okati suki otienzela olati pantalon za na moi kata fumba muke t-shirt no ya bien chemise obakisi likolo basket ya kilelo osimbi téléphone na bi oh na bi ah bon
ba frère chrétien pe ba comment na ba niveau ala tine ma beto so pas qui t'a ba fesse ba kata fumbe belé azaki simple na sepele na yo ko sepela na yo wana et ça te pour ngana talaki yo to talaki yo à travers pasteur Moïse Mbiye nde senga ke to ba to moni to ebi te di mo baza aza chanteur chrétien pourquoi d'aller pas me te di biso to nga to e baote quand même rolingo sala likambo rolingo loba likambo vandi sanon conscience ne vandi sonon e la ki so pe te di o luko sala likambo poani o luko loba likambo poani est-ce que roloba ngo e memeloni e ko apporteloni e baxeloni ni ya bien nini ya mabe elongwa place wana yo zwa ki conscience wana te o zwa ki idée wana te directement zui au sali live quel que soit que soit na sope bo soit na ki to éviter sope bo discuter ki sope na bandenge mo bete di to éviter quel que soit les camarades qui ya niveau ni te dit faut en maîtrise mon bala za na maîtrise mon bala za la trop blablater mon bala vanda no va ça les cambo ah est-ce que les camarades sali bondeni pourquoi salami bo pourquoi yeka na tango o ngana dina sali cambo falo vanda na yo directement aussi au siliki ce qui pasteur Moïse Mbiye azwaki bambongo na ye et bambongo o bino mbali peut-être vous avez pour travailler topé na ndenge a lingaki a sponsoriser yo topé a manager yo ce que c'est qui azumbongo wana passion ndenge boyoka na kité falo ke non na coulisse ah tata yo za perdre nga so na ça le boy c'est que ça na grâce na yo maintenant pourquoi lingi o sala nga likambo peut-être non sepela na ngote et nga na réagir mokile mo na nga mabe ce qu'on doit penser mbongo est-ce que mbongo eko apporter l'engani tout pe eko sali la besoin na ngani so na ça nango falo ke na ngata na bongo te di yo ba moko ye na tevo bandiko loba yo kasi biso to za poto to betelo maboka to za raison 100% to za na poto beto mabote total la bolam o peut-être yo zala ki na pas pasteur Moïse Mbiye te parce que ceux qui to yebi te di lelo to yebi nzembo non jamais na koki ko ignorer yango to na koki ko boyisa on so pe na bandenge mobe jamais ezandenge nzembo moko éducatif nzembo moko ezalaki na ba réflexion ya bien ezongisi biso mambebele to msoza na likambo boye osalaka mutu to pe osala mutu mabete me mutu akana kwa salo mabe sko nzembo no mutu ezongisa biso tozonga pena bato ko pena ye aina makambo ko omona ke label ya pasteur Moïse Mbiye Bibomba si je me trompe pas Bibomba eza label no ya kitoko liboso bimisa Trina ye wana sala banzembo kanga oya oboya ngo italie yo pe to yemba moto moni te di biso to yebaki yo te mais to moni ba moto di o yemba la moko nzembo na don to loba ku to loba te clip ko loba ku te po passer Moïse Mbiye ko ta clip pena lala ne pondi donc clip est bien avec papa réalisation scénario est bien avec papa voir que tout koloba te sko bino bano bo apembe na donc besoin pena temps pena ke ba encadrer bino mais tout le monde a te dit o na télé o bandi koloba ba n'importe quoi mutu mo azana te pour a féliciter te dit non lobi bien te dit o sali bien te dit ok nango boy exact que toujours condamné yo te mais oye komi ko leka na monzi ya ba chrétien to pe ya ba pasteur na biso eza sous normalité parce que bisika o bino bokenda ko kota bobosana ke bo promettre nzambe bobosana ke bo laka nzambe bobosana ke tozaka na 10 commandements de Dieu yango comme ce ko bebisa bino mamla bino o ezala ki fallait pas biso ba o to yoka yango mais to komo yoka et peut-être boza solo lango boza la peut-être ka bino mi balé biso to yeba na biso yango te mais maintenant pourquoi boyo biso na télé pour to ça na ngoni to ça na ngoni to na posa na ngoti to na tina teke to yoka ba pasteur na biso ba lalika katro na buzoba non ezat bongo te et bozo lembisa bato belé ko yaka okota ba prière. Yobi combien de âmes ont cité Bethel et Zanango kuna na etonga wana? Sko oyebi combien de âmes yo po longoli te di? To lobe? Combien de âmes o yo longoli à travers kaba live no auto sala o? Yobi combien de personnes dans l'organisation église la pasteur Moïse Mbiye te?
liboso ezalaki mambo Eliane aye abomi oyo esengi aboma eka bandeko koyoka basentiment na ye kuna biso tozala te biso toyokaka te ale sentiment ebalukeli yo kolela alokoma obimisa makambo oyo biso kutu fallait pas toyoka po tona posa mamu na bino te biso tona posa bobetela biso miziki ya bien bobongolisa bato ebele mitema bosoulager bato ebele na voix na bino oyo nzambe apesa bino ko makabo biso tona besoin de ya bongo eno toyoka basalite na bino oyo bosalaki en cachette en privé bokoma obimisela yango biso tona posa nango ta Pasteur Moïse Mbi aza maestro ya gospel congolaise aza icône oyo oboyo yango wana etali na façon de Pasteur Moïse Mbi a vivre ndenge aza na stabilité ya na ba frère chrétien belé te baza lokwa Pasteur Moïse Mbi ebele ba envia pe ba koma lokwa ye Teddy ozui grâce yo ozala pembeni ya maestro ya Pasteur Moïse Mbi Nini etindi yo Teddy. Ce qu'on a évité, vous allez na bureau. Na bureau Pasteur Moïse Mbi. Yo, Trina. Na Pasteur Moïse Mbi. Tu évité yas o ya ba yas o misa to pesa ki ezaki nyon ezaki ba franc. Pour na évité Montréal. O mekano ko songi silanga no image wana. Total no donc on illustrer vraiment na côté ya mbongo. Total so mbongo ezalaki ba franc. Tout ezalaki dollar. Pourquoi na mona que c'est qui 3 yas on dirait c'est qui ba dollar. Sko ba yas ane c'est qui na ba épaisseur à awa. Sko te dit tout en non. Épaisseur à awa. Ya on les $20 oyo solo ba ke depuis aujourd'hui ka $20. Te dit oza lo kuta. Sérieux? Pas le kuta. Pona nini kolinga ko baby sa réputation. Il y a un qui maestro na yo, il y a un asali qui toye ba yo Teddy. Pona nini ya. Et comment on tout nous nan hein? Zonya la sous deuxième live hein, Teddy s'il te plaît. Zonya no deuxième live. Mais quand on réexpliquer bisoké et là comment que c'est pas ça qui entre yo na Pasteur Moïse Mbi et topé na label ya Pasteur Moïse Mbi on peut-être et c'est pas ça qui yote on esengi ke o avouer o ne se sengi yo o avouer. Biso to na posa na hotel Teddy. Zonga no mutu vandanan oye na monde musique tolobaka lelo po biso to yoka lelo na nzembo na o avant yo tuna ngana la kisayo nzambe ya lola biso to yoka na nzembo sikoyo baninga no ngo oba oluka basalo mabe po na nini po ozade ana nini déjà o ebaki celui okomi papa lupangu otongi même Sozacom to okomine sopi na Range Rover Tony je sais pas et c'est que nazo zala toujours contre yo non nazo expliquer au kaka na ebité Teddy s'il te plaît ni na mo sali lo ni ne sali yo obanda koloba oyo sengo loba pourquoi bolukaka toujours ka bozala ka na mamba Pasteur Moïse Mbi problème ngo zala ni Iboso Eliane yaki a papa Eliane to yoki Eliane ye wana omona lokwa comme star mo boke et sala ki ende bang. Tom si akanisa mambo na ro sala ngo etombola et le contrat de quitter c'est Eliane to yebi ko te bien est-ce qu'elle existe à shooter. Te dit. Ils a bien te papa. Ce ko biso ba oyo. Netina ça et pas mutu mo boye azani chrétien, azani era un païen mo boye. Mais azo respecter azo considérer azo salelanga o esenga salelanga nazo zana peu comme il faut mais les binosko ba chrétiens les hommes de Dieu ba frères chrétiens o boyembela nzambe bozo balukela ba papa na bino pourquoi bozo balukela bango pourquoi yo Teddy na ngo linga saloma beka yo oyelelo na musique même pas nzembo ne sala ta même pas inani nzembo ne sala même pas inani malgré ça là ba millions et ça là ba millions de vues ce n'est pas ezaki na grâce non c'est grâce à Pasteur Moïse Mbi na ba relation à Pasteur Moïse Mbi nde ba vie wana e bakisa me pa na yo to ezaki yo moto ngato monora na wivi apa to ngato monata na divi mais et pas Pasteur Moïse Mbi et baki c'est lui et pesio makambo esenge pesa na kindumba na kati
na kilokuta na kati na ba voice ya kokosela baninga makambo na kati pour les bela kitoko nana te di jamais na ko yoko to lo ba alinga na mamba basite ngakutu na sakaboye na kenda bona kenda ya wapi osala pe ba video ya mitakala otindela ngo pe basi ya poto pour mambone zo ya trop pa bino ba pasteur oza maye sona kosala video ya mitakala panza ngo tindela ngo basi ya poto le puto yoka boy puto di ba publier ce que ça faute na biso faute na yo mo po bandide amabe. C'est pas bien te dire, le cas n'a zonga non mutu, zonga mutu pena kanisa penja, kanisa. Balobana français l'ingratitude est condamnable. Basakana na papa te, basakana na maman te. Jamais parent comme un moine. Moine n'a pas l'effort comme un parent. Et ça le monde a eu. Il faut faire l'effort comme un parent. Jamais pasteur Moïse Mbi ozonga sous moi na za déjà paré pas na yo. Jamais ozonga moi na za déjà paré pas na, il faut beaucoup de respect. Beaucoup de considération vraiment dans ce pardon. Ne apo non les autres ne ate que pour bateau ba otalanga peut-être ba ça ba relation ya yo te di ba koma ko finga non. Tout n'a été pour profiter de l'actualité, jamais pour profiter de l'eau. Et ça, quand juste non, non, peut se conseil. Mais tout ça qui va fidèle à la cité Bethel. Tu es bandé cité Bethel et fonctionnaire. Biso. Na kenda ba siloé, na leka na ba veiller, na kenda ba prière à chaîne, na kenda ba prière à montante. Donc, nous sommes fidèles. Si on a bino o bozo sala depuis mambo Eliane. To Yesu na yo te di. Nde sala ni. Na baye ko kende prier sur la cité Bethel. To na mo la nde yoza. Ya nde mon frère a fait sa modération na cité Bethel. Un jour ba ko la pasteur Moïse Mbi. Pour un pasteur na bino moko boye na boso na comme on est de Kiminga. À comment l'église n'est pas complètement limitée. Pour envier qui au pasteur Moïse Mbi à Bandé pour salle. Comme on est de Kiminga. Envier qui? Façon pasteur force. Bah comme on est à Bacharabon. Donc c'est qui avant pasteur Moïse Mbi à matana cher, il y a une femme mata. Abandi au pesa bino exhortation azo ko exhorter bino azo pesa bino ba prière ba parole o beaucoup ko samena ba prière na bino. Du coup to vandika boto mona pour y pas longa sa l'église na. Tant musu nzamba benga été. Tant musu nzamba benga été. Donc comment bino ka bata ba sentiment comme moni ke muninga sale lo benga pena ke na sala ngo. Que bafi monza mezo ya la bino mabe yango komi panza bino bokomi lobela bokomi ko sala o esengi bo sala te bokomi ko komi sambu sana bino na bino ao bandi yeba nengo suka na to mona kutu mutakala na otete di soto moni yango oyeba o ezaki ntasa. Merci. Na est-ce que pas na bino ba chroniqueuse na ba chroniqueur internet bomo na lora ba betela bino maboko ba betela ba bino maboko ba encourager bino kana mabe comment l'habité tous ala na mitia bisotu na mitianga mo pe na kati tous ala ka boye pona nini ngo tinda ka biso to koma tinda ba niveau oyo. Angélica Madeleine, que son homme répond en paix. Anna Morgue, Azena Zeme, Beteke, sera qui au bota, en zone sous la mobilité. Tout bang no likambo, na liwa Angélica, et bangi sa biso. Et à biso, tout son no batu. Angélica peut vendre un été, tout sur un WhatsApp psycho. À Québeco, oh Angélica, on zone à te. Tout me tourne à nanouté. Mituna bozako solana Angélica to muso ava kende hôpital jour ango ozaki peut-être parmi bateau ba sola ki na Angélica na WhatsApp
Si quoi pour la nini moto déjà et ça la bino ndeni bino ba journaliste na zo na kandana et ça la no bino ni bino ba chronique froide bokepe na matanga ba boko mosala bino busoba na tante ni na fanda na ba no cité comment muta sala buzoba comment muta swana ki kuna comment muta loba ki kuna na na temps wana te mais bien les beaux asko na batang wana bozeli bozela liwa mo be muta kufi ale boko mo luka ba base na bino na kati ya matanga ba actualité na bino zanga tine na kati ya matanga ba bokepe bo vandi pe le roi batu bo da responsable ndé bozana bino tout un autre zonga non bozo ko ben Angélica na madame bozo ben bino no so madame hein tu comprends nga moko malgré non na vanda na été malgré na staff na été na fréquentant na été mais na yebi Angélica ça été madame ce ko bino ki madame bo bamba ki madame bazo ba boninga ko forcer wana na esa no ki boza ba madame bo miko sa ba madame te parce que pour ba madame ba se comporter loko a bino te bon le roi bana ba 10 ans 11 ans ba non chez les parents de bino bo se comporter moi ce comportement mon a 10 ans 11 ans là se comporter non pas là-bas et pas ba parents et est-ce que bino ne bo se comporter soit disant bo bala ko bala na bino et pesa bino ta mayele mukeko et bakisa bino mamba bien to boy na biso ba fertilité na bino na ba actualité na bino les zangatina na matanga batu boko sa buso ba base zangatina na za pour ça ba base na bino tout le banane na za pour ça ba base na bino nantimite nde bozana bosala ta cotisation ya 3000 $ bosombela ta libulu ata na nekropo nantimite mais bozana ka pour ça busoba soki saratola abeba na Angélica soki ba bongisaki soki pe ba bongisaki te mutu déjà kufi sko bo lukani kuna la laisse saratola na émission moboye asengi na Angélica pardon malgré ba beba na kasoki na ba façon moboye mais atali ke ndekona kufi aseni asengi pardon sko ya bino zo sa bino passe na likambo ngoni est-ce que Saranda zana avec Angélica okufa ayebaki yango te so ya bino ezosala bino mpasi na likambo nini soki bamoni moya te bokufi ata bino nde bozala bokufa kasi comme ça biso mpe toyo osaka buzoba na bamatanga na bino parce que oyo to tosala na se efutamaka na se oyo nyonso tosala na se ya mokili ya nzambe efutamaka a jamais tokenda okuna na lola jamais ça bino soni famille ba yebi to musu moi famille ya ba madame Angélica ba yebi na bango bino mais ce que comment moi na kan na matanga bozo sala busoba bozo ganga bozo saba n'importe quoi to la tina na ngote le bo tikala éternellement na ba vie jamais beaucoup tika éternellement na ba faux comportement na bino na ba impolitesse na bino bo les amitema ya batu bo finga batu oh bino pe bo finga batu ko poni bolinga ba finga bino te oh bino ko bo lesa batu bo bebisa ba image ya batu bo bebisa ba réputation ba so bino bolinga ba finga bino te poni bo ba ne oh wani ba parents ya YouTube ba parents YouTube ta pourquoi bo linga bo ambeta ka batu à tout moment to ko zana mamsu to salate to ko zana mamsu to lobela te ba actualité na bino zangati on a poussé na mota otika molimo Angélique pe malakimi Angélica ndazana azana bana atiki bana ne bozana botika la jamais ta ko boko la bana Angélica ta oya beba tikala jamais botika la ko boko la bana bosa samba soki muta kufi aboke bakunzi et après bosali samba bosai moi ko ba cotisation na bina mawa boke otala bana po ba mona baki otala bana Angélica ah boza bolingwa bona no bolingo te poso boza bolingo beba boyo sa tout la matanga Angélica te beba boyo baba n'importe quoi na matanga Angélica te ponde bozana bo finga ba fo bolinga pe ba finga rabino bo leza rabatu fo pe batu ba leza ka bino bo tsa batu mal à l'aise po ba tsa bino pe mal à l'aise oh bosa comment soit disant bo bala kit pour ba comportement bino comme ba femme mariée la femme
de quelqu'un, la femme de qui, vous se comporter, et là, tu as bien le coin là-bas. Oh, toi, tu as besoin de banabino, on a été trop, c'est trop, tu as besoin de banabino. Tu as besoin de banabino. Tu as posé besoin de banabino, tu as posé un sentiment de banabino, tu as besoin de banabino. Tu sais comment Angélica n'a mis notre banabino, ça m'a sakana na été. Beaucoup de respect d'Angélica Madeleine. Ah, c'est madame, il y a des filles, tout na YouTube, on va répondre à l'émission. Tom Souyo Sombe la Angélica, secrétaire Angélica Sombe la secrétaire, les soins beaucoup, alors répondre à l'émission en salle. Il y a des madame Azalande le quoi, yé. À l'écart, il y a tout soit disant, comment madame, à l'écart, il y a tout na qui nyos. À tabou na jeep tongo, à mata talon tongo. Avant de banda kwa Lixtongo, bino boyo koma ka moi qui le nzamba sel bino grâce au fungami ay boko mo funga pe ba mbanga la bino bo intimida batu bana bo intimida batu na bino eh bo banga ye to banga mokili za ya nzambe za bisote to banga mokili ya na matanga batu bino boko mo luka matanga lokwa espace mo ya best to pe actualité. Eh, ça bino sonité, batu batala ka bino balobela bino boka ta sonité. Batia bino musamu mutu bo balaseke musapi. Asuka mabe. Bino ka batu so bo le te bongo te batu bazala bongo te na moki. Batu bazala bongo te. Tina matanga Angélica sala chroniquiste. Ayaki de ko soutenir Karine Mokonzi. Na musala Karine Mokonzi za sala quelque soit ya impolitesse, quelque soit ya mabe, quelque soit sope ya malamu, sope ya ndeni. Angélica ligue Karine Mokonzi nenga zalaki na comportement na. Kaka bino ndi bo sala ki Angélica akomo sala ba analyse, akomo sala ba émission na YouTube. Ah, boyo ka soni kona matanga batu. Oh, yo pe mukolo okufa biso pe to yo vanda ka pa bino bon to loba mam nyonso. Na ba vino o famille na bino ebete to lakisa ngo mukolo. Mba vina yo famille no yeba ate wana o sala ngo en dehors a famille. Jour okufa to joa makambo wana to yo vanda na famille na bino le na famille ko to sala ngo. Esa bino soni ko? Esa bino soni. Bokino bofana bandaku na bino basi bo bofana na bandaku te ni bali bo koma lo ba pele bo kali kambo te bino na piku okende da ko sali kambo actualité za na pe boité pardon actualité za la boité o ko ba teta bu so ba bo soto ba joueur na biso ba o continuer match na bango kuna na Maroc est-ce que bozu da to yo vandi la ngo bolobela atato pola atato gani bozu ton on sait la analyse ka pibino na matanga on a vana na Angélica sali na boye to sala ba dire na Angélica to bona biswango to boy otika molimo bata Angélica ifana na kimia atiki bana ye mama ne sana passe bino kasi passe ba famille bana ngo bino bwana oh papa ça le coutane il y a 2 jours 3 jours ba kunda Angélica puis bo babi ki bo kekuna passion etika na famille na bana bino bo zala pour no consoler bon konyo bino so ba konzika Angélica a pikulu bo pumbe so pe bo kewa pango ti bo kata sonité bo le na bino pa solo te ko le mo le kuta ya forcément bo forcer oh bo kieba ba sakana na mo wete o zo sala ba ke tout non pesa plus dire soutenir le pas na biso ata to faillite ezalaki na match to beta o to beta na Maroc mais to battre bango espoir nde ba ok na Maroc na bité Montréal de ba kenda ki ya to pesa bango encore espoir to mususu kuna ezala makambo malamu to lobela nde makambo mboka makambo ba joueur na biso classement o ezalaki na match to leka coach o azo coacher bango abakisa alongola peut-être classement wana arranger classement ya sika pour que to va na qualification elo ni sanga bolobela bo vandi lo pe na mama na analyse bino ka fra Angélica kutu ayoka na soutenir Sarah Tola Angélica kutu asana kutu
mutuma be ngakuna la panda inena bakuta tali wato mona na te sopi bino et sopi bino yo za madame yo to yebi na maki madame se comporte le quoi o boniko o to loba na boni boy yo madame fata yo so ba ko be madame ta ke bana déborder te na déborder te botika matanga ba d'Angélique le kana kimia ata cotisation $500 boko matati ata yo so mata grand na po ba finike na cercle et boko mata na cotisation na ti ka mbanga ka ebele lo ba ndoki mo ba ki ndoki na ba famille ba longola bino te boye na ngoti na intérêt boko mo baby sa mababa Angélique zangi ata libulu ba kunde ndazana to zangi cercle na famille ba zangi mbongo so bele cercle to bazangi mbongo sombele libulu na nécropole utaza madame babino bosa madame bo sakana ya mninga na bino mobali nda zana zangi mbongo sombela mwasi libulu na nécropole to zangi mbongo ya siake nde balongola ke na mama me bayo tiki na 50 na bino bokotizaki boni boye ko botika mowe ya pema na kimia ko botika mowe ya pema na kimia bana ne bazali maman ne azana pasi ko leka na bino obo photo mino mo li passe famille batikali na comme si mda zeki li konta famille comme ça bando sunga bande kone on bolo ba sema ba tu pasi bo na nga famille Angélique so na habiter so na zeki ta famille Angélique na moni bino boina panzi bino na bengani bino on bolo ka ba besi tina matanga boy pona nini bolo ka ba beza bongo pourquoi tina matanga merci na batutu bozito en kolanda nga boteni nga regarder ya ezaka o tozoloba esengi toloba kaka boteni nga regarder na boyi pe na sia ba commentaire boko mo finga nga pota bo finga na zakanga bino de boye binga nga na oyeba na nga bino te donc boteni nga regarder bino mo botala comportement ya bandeko o ya ba youtubers na ba youtubers baza ko se comporter na matanga Angélique comme ça boya boluka bo pesa nga tom sur réseau. Ils ont bien été. Tout c'est l'ambiance en motiwa. Tout est vanité. Angélique, il y a zaki madame, abano rouler na badji pas bien, abano vivre bien, azate soit accueilli, atiki nyonso. Et bon kabino. Paka diongo mobo. Boata ni loko te ata mabela pa malana ki sensu to mona te ata na nzela mai to mona te ata na banzela maluku to yoka te ka mbange bele boye photo na bino ba mbele bokom loko ba basi boka ta solité yo mo mbol mo fora tanu mo leksango ka pe baninga no basi mukoni to yoko pe o kanyeli mobali moi si lo pangu mukoni to yoko pe akoma parent mukoni to yoko pe boye oki o sali kamo be batu ba chima mnoka to kaka yo mo mobile na kata lisanga ba basi olo baba n'importe quoi ça boujo ba yo Angélique yeba ki bien ayeba ki yo to no luka Angélique en tout cas bande ko na ngabo teni nga regarder to sala passe na solo biso moko ba congolais to misambu saka to linganité to zabo moko te beaucoup matin niveau quand tu vois que les jours il y a enterrement boké na morgue bokoti bokangi photo ne kali mokonta kanga photo mari misam photo ntima bino kati omoni eloko kangi mokonda sale ningisa monde akoti tina kati ya morgue akangi mari misam photo na kati ya serke bino beka bo solo na tour Angélique photo ntima bino yo leki kali mokonzi na kolinga Angélique yo ma kali mokonzi na Angélique basalaka pour pas comment oh c'est un bazar bon le kuta botika ne buzo bana matanga beto na posa kimia akende ba kunde na kimia mamne to le kana kimia pour azaya muta désordre te azaya mam tantine mon gentil après ça mutunyo son conseil azala bien na mututu a respecter a mutunyo comme le boliba respecter bien to zana bino kabo merci na ba abonné tout ya kleboa.com merci na boss le Pichu Mangaya. Merci na Montréal, Steve Yendaza derrière la caméra. Zaki Bongo, votre humble servante, Sarah Limboute, la naturellement na Mungala, na Ndeko Nabino, na Aya Nabino, na Tontine Nabino, na Maman Nabino, conseil na yo, critique na yo, et pour ça, la bien, pour qu'elle ait évolué dans le sala. Ne ate pona bano finga, ne ate pona bano boudé, ne ate pona bano sape bano mon non.
Non, ça a juste un la pémina boss Lady Pichu Mangai, la faiseur des stars. Oh, il y a un beau archive ça. Tout aimer, tout partager des émissions, tout s'abonner massivement à cleboa.com, la chaîne d'actualité, chaîne fond, la chaîne est mus. Cleboa de Makam, Cleboa de Sarah Star, Cleboa de façonnant et singa façonnant. Oh, il y a un beau archive. Merci Nabino, tout aimer, tout partager ma émission. La Sénégal Kabino ba diaspora bana potonyo ozoya vacances na kin kokeno musika te restaurer zaka moko na bandal molar juste kaka na pemeni ya église ya frère Patrice otuni kaka espace Trocadéro chez Bijou Meta bilora bien makusa kitoko ya ba école nyonso ba olambango a biara malili, citra malili, maya malili, nyonso on a besoin à tozana déjà, nyonso déjà bandi déjà donc to kota aibele to ya kolia, to kolambela bino biloko bo senga vraiment, bo zala jamais déçu, to aimer to partager ba émission sur to sipel nango avec Paradis Secret de Londres, hein, la plus belle femme de Londres, na peso bambo to bisiko zali Paradis Secret de Londres. Bye bye, à la prochaine.